Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Merci à Koeba et Bozali Belé Liboso et Tandoike Nabino pour Nakolanda édition Kin Live ya Mukula Lelo papa maman mbote Nabino basangona mukuse yango yo Natina kozongi sa misala na lombango na Congo Airways premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde akambili yangani ya mosala na ministre ya transport PDG ya Congo Airways oyo atalisi ete elika ezali ya kozongi la misala mikolo ezali koya Rajek lisanga ya bapandisango epesi mikolo misatu na sembo ya mboka pona ko libérer Stanis Bujakera oyo azali sous mandat d'arrêt provisoire na déclaration na bango ya mercredi 13 septembre batalisi ete soki azui bosomité ba manifestation ya makasi ekosalema mikolo ezali koya sima ko contrôler ekolo Congo pe Afrika ndeta pusa na kaliboso na bino pona kotalisa na poisa monso ko sili ko kutana yango po ignorance tira ko zalate ndeto lobaka Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba maman, mbote na bino édition na biso mkolelo ekofungama na bilili oyo. Natina kozongisa msala na lombango na Congo Airways premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ayebna kokamba likita ya mosala na ministre ya transport PDG ya Congo Airways oyo ayebna kotalisa ete elika ezali ya kozongela misala mikolo ezali koya. Mbula mata de Kolo Congo démocratique et na maboko likambo ya Congo Airways. Na lolenge oyonde premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge abengisi na lombango na ndako na ya mosala ministre ya transport Marc Ekila pe directeur général ya Congo Airways José Doubié Loya pona kolandela na mozindo likambo yango na tina ya kopesa biyano na lombango pona bozongi ya baaktivité ya compagnie oyo. Liyangani o isale mimi kolomoke sima Congo Airways kotalisa na nzela ya communiqué interruption to bokati ya mosala pona koluka kobongisa efficacité ya ba service Nasuka Masolo ministre ya transport Marc Ekila atalisa kiboye. Le premier ministre nous a rassuré, il a pris le dossier en main et il va donner de son mieux pour que le plus vite possible ces plans de relance deviennent effectif. Nangambo Naye, directeur général ya Congo Airways, Elika Izali, Misala Ezonga Mikolo Mizali Koya. Donc nous avons posé assez rapidement le contenu des besoins que nous avons pour relancer assez rapidement l'exploitation. Et nous avons effectivement eu une oreille attentive et nous espérons en tout cas que dans les jours qui viennent, une solution va être trouvée pour permettre à la compagnie de reprendre le réseau par très rapidement l'acquisition de 2 avions en location. Namanaka Radio Top Congo FM, directeur général José Doubié, a telsaki ete bazali na bosenga ya 33 millions de dollars américains pour la kozongela ba service ya Congo Airways. Tolobi, Thibaut Yoka. Rajek lisanga ya bapandisango bapesi mikolo misatu na sembo ya mboka pona ko libérer Stanis Bujakera oyo azali sous mandat d'arrêt provisoire na déclaration na bango ya mercredi 13 septembre batalisi ete soki azui bosomité ba manifestation ya makasi ekosalema mikolo ezali koya. Sima mokano ya parquet ya grande instance ya Kinshasa Gombe ya kocha mopanzisango Stanis Bujakera sous mandat d'arrêt provisoire mingongo ezali komata sekomata. Lokola masanga misusu ebundelaka bonsomi ya bapanzisango Rajek etelemeli na makasi nyonso bokangami ya Stanis Bujakera na nzela ya communiqué o litangi esalemi na Edmond Izuba mercredi oyo Rajek esengi libération ya moninga na bango. Placés dans des conditions carcérales précaires et dégradantes, ces responsables et pères de famille continuent de croupir après avoir été transférés au parquet de la Gombe. Voulant à tout prix concrétiser leur souhait, celui d'envoyer le pauvre journaliste pourrir à la prison centrale de Makala, le bourreau de la presse continue d'exercer un harcèlement judiciaire sans précédent pour pousser les journalistes à dévoiler ses sources. Nous dénonçons les poursuites dont les journalistes sont actuellement victimes dans notre pays et qui constitue une tentative autocratique de réduire au silence toutes les voix dissonantes et d'empêcher des journalistes indépendants
de mener leurs activités. Mikolo misato epesami na sembo ya kotika Stani Boujakera nokite bapanzi sango balaki ba manifestation ya makasi. Le RAJEC exige la libération sans condition du journaliste Stani Boujakera qui n'a violé aucune disposition déontologique ni légale. Le RAJEC, qui en appelle à la solidarité tous azimuts, va annoncer d'ici 72 heures des manifestations de grandes envergures si et seulement si le confrère Stani Boujakera n'est pas libéré. Stani Boujakera achamaki maboko le 8 septembre 2023 moleki na Butu na aéroport international ya Njili wana ye kokende Lubumbashi na koyoka RAJEC téléphone pe ordinateur na ye et botolamaki na ba service ya sécurité oyo kutu babundi pona ko supprimer compte Twitter na ye Tolobi Thibaut Koyoka. Commandant de police Nguma Mokonzi Kinshasa, général Blaise Kilimbalimba azalaki officiellement présenté mardi na stade de Martyrs nalibaku ya parade ya président o elengelamaki wapi gouverneur Argentine Ngoblambaka ayebna kosenga na ye insécurité na embouteillage esila na capitale Kinshasa. Mokambi Nguma Mokonzi Kinshasa, gouverneur Argentine Ngobilambaka, asiliko pesa intendant ya commandement ya la police ya ville ya Kinshasa na maboko ya général Blaise Mbula Kilimbalimba, commandant ya sika ya la police ya capitale ekolo RDC. Milulumi ya remise ya intendant et salami mardi 12 septembre 2023 oyo na stade de Martyrs ya Pentecôte wapi ba unité nyonso ya la police provinciale ya Kinshasa baibi na komoni selongi na libaku oyo. Gouverneur Argentine Ngobilambaka apesi mission mibale ya motuya na général Blaise Kilimbalimba. Mokumba ya liboso ezali pona ko assurer bokengi to sécurisation ya population kinoise na tina kobunisa phénomène kuluna pe phénomène kidnapping na ville. Mokumba ya mibale ezali pona ko silisa ba embouteillage na banzela ya capitale pe tracasserie policière. Mission oyo nazali ko pesa ye na mission na bino banso oyo nazali pe kopesa na bino banso lokola mission ya liboso ezali bongo sécurité ya bakinoise na bakinois elingi koloba ke toboyi kuluna na kati ya ville de Kinshasa toboyi ba enlèvement na kati ya ville na biso mission ya mibale ezali sécurité routière ezali bongo ba embouteillage etondi meke na kati ya ville na biso ya Kinshasa. Nani akozilisa embouteillage ezali obele bino ba policier ba roulage. Mission oyo eyamami malamu na commandant provincial ya sika ya la police ya ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba oyo na maloba na ye alaki kopesa ba résultat ya malamu na ba mission pesa melier. Chef na biso nde apesi biso mission ezakaka mibale kosilisa kuluna ba kidnapper na ba bandits armés o bakotelaka bato na ndako na butu ya mibale to kitisa ba embouteillage pourquoi pas kosilisa to promettre yo kosalela ndenge wana kobunda pona kokitisa phénomène kuluna na ba méthode ya police o tozali na yango Peli susu asengi na bakinois ya kozalikanisi moko na la police mingi penza kobenga na ba numéro ya urgence na tango ya likambo to ya likama. Tolobi Thibaut Koyoka. Cadre éveil de conscience africaine, Dr Patricia Kateni atambolaki na quelques quartiers ya commune Yangalema pona kokutana na ba base na ye o abengi na kosimba na maboko pona kotonga elongo. Koyeba lolenge population ezali kobika pe komona na misuma emazali kotungisa bango ezali ntina ya ronde Dr Patricia Katani asalaki na ba différents quartiers ya commune Yangalema. Cadre ya éveil de la conscience africaine essaya na mukuse abandaki yambo na quartier Boadi wapi population ezangi banzela lotiliki pe mai o ezali kosunga te lolenge na bango ya kobika na masolo na ye na ba papa ba mama pe bilenge ya eteni o ya Kinshasa. Dr Patricia Katani abengaki bango ya kopesa na maboko po lobi balonga kopesa biyano ya malonga na o ezali bosenga ya population ya Boadi. Oyani boso na bino ndenge na yebo elongo na bino ne totonga mboko. Pourquoi pas biso peto za nesemonde batusu ba nesembo. Pourquoi pas biso peto vivre à l'aise, c'est-à-dire nous devons na posa sombe loko ya niveau na asombi. Nous devons na posa boye loko niveau na sombi. Atuga toye pour la solution. Toye pour la solution na banzela na biso de tozomo na boye. Tukanzela la mbwa de zape na mabe makasi. Eza mabe makasi.
na ba mai ezate courant pasi niveau de santé ba soins nga moko pe na za docteur pona ni te to ko sala po hôpital to pesi bino bakato lo biboyaka boya okoti na hôpital na kati na yo na mbinza ozone pe lokola azwaki ngonga molai ya kokabula makanisi na babase na ye oyo alaki kokutanaka mbala na mbala mpona koyeba bosenga ya population na ntina ya koluka kosala baplaidoyer. Dr Patricia Katani azalaki pe na Delvaux yambo asukisa rendre na ye na UPN mpona même exercice. Bipai binso atambolaki ayambamaki na esengo pe population elaki kopesa ye maboko. Tolobi Tiboko Yoka. Les professionnels administratifs et santé qui ont commencé la sitting mardi 12 septembre à Liboso, le ministère des Finances, au boulevard du 30 juin. Pour nous conseiller à Mosolo Nabango, il y a les Fouta, Mini Penza, au Ebengami dans le poteau. Pays complémentaire, n'a pas Bango, Koloba, ceux qui basent Mosolo Wanate. Naba siffle na monoko ko beta ba misusu koyemba banzembo pe ba pne ko tumba lisanga lokola moto moko oliboso ya bâtiment ya ministère ya finance na lolenge oyo nde basali ya secteur ya bokolongono ya nzoto to ba professionnel administratif ya santé yekolo RDC baby na ko réclamer mardi 12 septembre 2023 tozali mosolo ya lifuti na bango engemene mosala basalaka mingi penza o babengi na lopoto paye complémentaire simala bango ko yambama na cabinet ya ministre ya finance Jean Fidèle Mboyo moko ya bakambi ya syndicat ya minganga atalisi boye boyebi ete basali baza na grève pe soki bakendaki grève pamba te baza koreklame mosolo na bango me na kati ya mosolo wana eteni ya mosolo babengi na lopoto paye complémentaire ye ministre ya finance nde aza mokonzi na likambo wana na bongo toyaki kovandela ye mpona kosenga ete afuta basali mosolo na moko mikolo esili toyebi ete na mwa ndamwa mikolo etikali soki apesi mitindo te mosolo wana ekozwama lisusu te na bongo toti kokutana na cabinet ya ministre ya finance ordonnateur délégué du gouvernement OD azalaki wana tosukisi ete lelo na pokwa na 16h tokokoma epai na ye mpona baélément technique pamba te dossier lobi ekoma na ndenge elongobani epai ministre ya finance eke ye mpe alibere dossier na lombangu toyebisi ministre ya finance soki alibere dossier te grève ekokontinue na bongo toza koyebisa na baimboka banso ete likambo ezali biso te likambo eza basindika te likambo eza basali te likambo ezali ministre ya finance apesa mitindo milongobani ete bapesa basali misolo na bango comme ça tosuspendre grève na biso lokola apesi na mitindo te grève na biso eza kokoba elike ezali ete na suka ya badémarche mpe bokutani oyo nyonso boyokani ya malamu ekozwama kati na mbula matadi mpe baprofessionnel administratif ya santé na ntina ete grève ya minganga ekoka kosila tolobi Tiboko Yoka. Mai ezali kotonda na balabala Wileri na bokuta nango na avenue Itaga mingi penza na wenzi ya kan lufungula bandeko basala ka ba activité commerciale na esika wana ba bengi ba konza leta na kosala quelque chose pamba te ba activité na bango ekomi kosalema na kokoso batungisamaka deja na ba inondation ya mai ya mbula tango iso pe na kozonga ya mbula neti kaka likambo na bango etikali kozwa solution te ezali melelo pe mitungisi ya bakinois basalelaka balabala Wileri pe bayebabikaka na babalabala Itaga kato pe pene ya kan lufungula kotala ete nanu kutumbula ya makasi enoki te kasi baterase ekomi deja inonde koyoka bango batalisi ete maso oyo ezali kokoma pamba te terase ya monene oyo ezomi okati ya kan lufungula eza bouché pe ezopesa bango deja pasi basengeli bakonzi ya leta ya kosunga bango pe mabota na bango balongwa na mikakatano ya inondation ya mai ya mbula mai oyo mama eyaka avant francophonie ebanda esali presque 1 mois na ndambo pe tokoma okende na ba 2 mois mai basi ya bapolisier na kan lufungula babwakaka salite na bango nyonso na terase siko ebouché na mwapo oyo bakasi la côté hôpital kuna senga nde bakire à partir ka lufungula ti babana ko bakire pe na côté oyo balonga ba salité nyonso ekangami na kata terrasse wana mai eko s'évacuer normal na part na biso moko to pesa na mbongo ya salongo so batindika de angewa eye wana batindi ba ben mi baleto misatu eye wana balongola ba Indonesia wana bakotsaka na ba ben babunduka Indonesia bakotsaka na ben papa na mukolo moma ekule na ngoti biba ete ko boucher ya terrasse oyo ememaka
kodinda ya mituka bandaku ba boutique pe magasin na eteni wana yengwa mokonzi Kinshasa pamba te balabala wileri oyo ebongwanaka na ebale ya monene na tango ya mbula esengeli na opération Kindu Bopeto ekita na commune ya Lingwala pona kosunga population oyo bazali komitungisa makasi tolobi Tiboko Yoka. Iloko mati lisusu na bawenze ngoma mokonzi Kinshasa kolandisa makomata taux de change ya dollar oyo ekomi na 25 000 francs congolais pour na 10 dollars. Bakinois batalisi ete situation oyo ekopesa bango lisusu pasi makasi. Kolala kolamuka taux ya dollar ezalisi kozwa basencer pona komata na mabele kolo RDC na mikolo tozali taux de change na marché esili koleka bar ya 2500 francs wapi na bisika mususu ekomi na 2550 francs pe misusu 2600 francs pour na 1 dollar. Likambu oyo epesi pasi makasi na mombongo kati na mboka wapi mingi kati na ba client oyo bazali kosomba biloko na mosolo ya franc congolais na valeur ya dollar bakomi kozala taxé na taux ya 28 000 francs pour na 10 dollars. Likambu oyo epesi pasi talatina baboki mbela na bakonzi ya mboka pona kolukela bango solution. Haya likamba dollar ane nyoko la biso makasi neti biso teka na franc to somba na dollar. Siko tato ndeza ta o teka na franc fo luka o somba na dollar esa mtu pass mbongo penza ndeto bandozo ya liboso ezate dollar penza nyoko la biso. Nyonso ebandake pa l'état. L'état soki a tier rigueur nyonso ekovanda buzoba nyonso bakambista bazo salo ekosala mato. Tala area ya francophonie aboy. Dollar toketi ekomi na 21,5. Francophonie esili pa dollar ezongi lelo na 25 500. Mais bango ba toilette ngo ba politiciens nyonso bazoleka na presse ya wileria. Premièrement na koyi kosenga na bakonza mboka bameka kotalela biso likamwa dollar. Dollar en tout cas ndenge ezokendele ezaka un moment obozo changer na taux moko boye après un temps 2 minutes 3 minutes 2 heures du temps. Tout est changé. L'engue dollar est mati, banda coupezo mata, donc biloko pe bozo sombango, soki na franc congolais bazo betolo na tomo kwa likolo. Le place à 10 dollars au coach 28 000 francs. Bon mati ya to ya dollar, et komi kotungisa makasi lolenge ya kobika ya batu na mboka RDC. Bula Matadi a bengami ya ko maîtriser taux d'échange pour na kobika malamu ya baimboka. Tolobi Tiboko Yoka. Cabinet ophtalmologique fondation na SOP ASBEL ozomi na commune ya Gombe ezali kosunga babeli nyonso ya bokono ya miso olingi ozwa exactitude na kana yo adresse ezali semoko fondation na SOP ASBEL. Nani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te soki bokanisaka ete pona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde boyeba ete kobanda lelo fondation na SOP ASBEL ememeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne oyo ezali na matériel ya nouvelle génération bokomona nulle part ailleurs. Ndakisa lampe à fente, tonomètre à air pulsé, réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu oyo ezotungisa bino ozala koko papa mama elenge to pe mwana moke awa solution ezozwama pe misu na yo ezongi mobimba. Fondation na SOP ASBEL ezali na ba service organisé local la consultation ophtalmologique na ba spécialiste ba examens spéciaux ndakisa ya tonométrie à air pulsé pour na kozwa tension ya misu, c'est-à-dire ezozwa tension na musika kozanga kosimba misu. Examen ya fondé pe ezali kosalema esili wana te vente ya ba verre monture ba accessoires pe ba lunette ya ba marque nyonso ezali montage na réparation ya balinette pe ezali kosalama nyonso na prix ya bana mboka. Cabinet ophtalmologique na SOP ASBEL ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe, référence en face ya hôtel Memling. Awa maladi ya misu nyonso ezali kozwa lobiko na facilité. Tolobi Tiboko Yoka. Agence de voyage Tour du Monde Service ezali kopesa visa na ngonga moke na moto nyonso alingi ko voyager na États-Unis, Canada, ba pays ya Schengen pe bipai na bipai. Moto na temba koyaki na se ndenge agence de voyage Tour du Monde Service elalisi bango kao makale kale moyeba ningana ezali te. Tango tolobaka temes nde mokonzi ya lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi réalité.
sima kopesa ba Congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays à Schengen na bamboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur et pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondimela ngai. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, sima kozwa visa pe kolia repa ya suka, mama na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na esengo, bamati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS Libanga, tala bango wana na Canada Metro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yango moke. Pona balingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays à Schengen nyonso, ezo pesama na $1200 ya pamba. Visa touristique na $1100 ya boule. Kasi pona bamboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezopesama lokola na film. Tolobi Tiboko Yoka. Complexe scolaire Mama Pemba oyo na commune ya Kisenso efungoli bikuke na yango pona ba inscription ko banda maternelle kino humanité olingi mwana yo atanga na école moderne oyo commissaire na lombango pamba te l'inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba. École moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité. Et ce qui wanate, complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungu oyote. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa maman kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne peut 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle peu primaire, et autres peut samaya ofele, dont signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tiboko Yoka. Na basango ndembo bosengeli koyeba ete balopar yekolo Congo sima bango kolonga Soudan na score ya 2-0 na stade de Martyr. Dabi na kokoya na score ya 1-0 mardi 12 septembre liboso ya bafana ya Afrique du Sud. Na momekano oyo ezalaki mpona compte ya match amical na cadre ya mabongisami ya CAN Côte d'Ivoire 2023. Liboso ya public na ye o bayonolaki iyo na Orlando Stadium bafana ya Afrique du Sud bayebi na kolonga balopar congolais na score ya 1-0 mardi 12 septembre. Ezalaki na cadre ya match amical pour na compte ya journée FIFA. Déjà na 31e minute ya première mi-temps, sima erreur ya défense ya balopar basalaki wapepai bazongisaki ballon mabe ba sud-africain ba profitaki na yango pour na kofungola score. Na boye bakendaki kopema na score o ya 1-0. Na bozongi na bango pour na deuxième mi-temps, bafop congolais bamekaki kolamuka pour na koluka ko égaliser kas esimba kité 1-0 nde score ya match oyo na faveur ya ba sud-africain. Bosengeli koyeba ete o ezali bongo deuxième défaite pour na Sébastien de Sabre na cadre ya match amical kasi pour na match officiel akomi na 4e victoire na Yesi Makolonga Soudan samedi moleki na stade de Martyr na score ya 2-0. Tolobi Tiboko Yoka.
Bamambre ya Alliance ya blessé de guerre bazali kosenga na ministre ya sport akopesa bango maboko pona kozwa makoki ya komonisa elongi na momekano ya Yaoundé Open Parasport oyo kolengela makobanda le 4 kino le 26 novembre 2023 na Yaoundé na Cameroun oyo kosangisa ba 4 ordres ya handicapé batalisi yango mokola lelo liboso ya ministère ya sport. Tozali délégation ya Alliance des blessés de guerre département ya sport. Toyawa pambate ozomona yoko sala dernière déclaration na biso na ministère ya sport. On a mis parce que biso nous avons athlètes blessés de guerre autres buna mboka de le que tozala tozotelenga na balabala ne tosenga un peu partout ne tozomona ba banti valera bandeko na biso biso bazosala non toza instruit le président de la République a l'unité pour regrouper, pour pratiquer sport, pour libérer qui en déjà. La raison pour laquelle nous sommes des athlètes. Aujourd'hui, invitation et outils na Cameroun. Il y a une compétition de Yaoundé Open Parasport saison 5. Oezali compétition de qualification à la Jeux olympiques 2024 en France. Nous sommes blessés de guerre, toujours opportunité, il y a invité dans la compétition. Et nous avons écrit au ministère de la Sport, depuis le 22 août. Jusque-là, nous avons la réaction exacte. Le droit d'inscription est daté, le droit de séminaire est daté. Jusque-là, nous devons comprendre que donc la compétition en il y a un sala. La dernière déclaration à propos du dossier, il y a des marches, il y a des voyages qui compétir à Yaoundé. La raison pour laquelle le monde biso nous a mis il y a une invitation. Nous avons pressenti une notion, il y a discrimination des personnes avec Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Lokolo koseko ya Lazare na Kunda ndenge ekolo Congo démocratique et sili koseko na éliminatoire ya CAN Total énergique du 2023 oyo babandaki yango na libungu tulu pona kosilisa na elonga. Parcours Yaba Léopard Senior A et Bandaka le 4 juin 2022 na stade de Martyr Yengo Mokondi Kinshasa pour la première journée ya groupe I Liboso Yaba Panther ya Gabon wana Hector Cooper entraîneur argentin sélectionneur principal ya RDC Peba jaune bleu vert ya Gabon babimaki balongi na kolonga 1-0 na deuxième journée libanda ya mboka Liboso yaba crocodile ya Nil ya Soudan na Khartoum bafof congolais bakokaki kosala bokesenité pe bakoyaka na mingete mibale na moko le 8 juin 2022 na kotala soni wana fekofa elongo na ministère ya sport bazwaki mokano ya kokabona na Hector Cooper oyo ba résultat ezalaki ya malamu te pe kosala confiance na entraîneur français Sébastien de Sabre oyo momekano na ye ya yambo officiel ezalaki na Lubumbashi le 24 mars 2023 na troisième journée ya groupe I Liboso Yaba Morabitoun ya Mauritanie wapi ba Léopard na bokasi nyonso balongaki na mingete misatu na libungu tulu le 29 mars 2023 na Nouakchott pour la 4e journée ba Léopard basalaki match nul Liboso Yaba Morabitoun ya Mauritanie oyosima ya plainte ya RDC na CAF pona ba joueur misatu litigé et que le Congo démocratique ezwaki raison pe longaki na forfait na 5e journée na Franceville Liboso ya Panther ya Gabon le 19 juin 2023 ba Léopard na kanda ya match aller na bokasi nyonso balongaki na mingete mibale na libungu tulu momekano ya qualification na stade de Martyr yengo mokondi Kinshasa samedi 9 septembre 2023 Liboso ya ba crocodile ya Nil ya Soudan ba fauve congolais balongola ki soni ya match aller pona kolonga na mingete mibale na libungu tulu oyo ezali passeport rouge pour la RDC ya kondongana pour la 20e fois édition ya CAN boyeba été sima ya 6 journées et que le Congo démocratique et bien kosilisa meilleure attaque pe meilleure défense ya groupe I P6 na moto na 12 points Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin.
awa nde tokomi na suka édition na biso ya mokolo lelo oyo tozalaki na esengo ya kopresente yango mpona bino. Avant toclôturer yango tika tosouhaite joyeux anniversaire na Nana Bisimwa oyo azali kosouffle na bougie moko de plus na bomoi na ye. Magazine Kin Love etombeli yo botama elamu Nana Bisimwa na nsima ya kamera tozalaki na Fabrice Ebengo na Christelle Ebenze na coordination ya Cordon Kadhafi Bumbudi. Biso na bino tokutani mokolo lobi botika malamu. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.